Shalom, shalom, ibota na nzambe. Tango na biso ekoki, oyo topusanaka pona koyoka maloba na nzambe. Epai ya moumbu na bino, Pasteur Marie Kakuku, oyo azwami na kati na mission évangélique, ainsi dit l'Éternel. Tokomi na ngonga kitoko, pona koyoka lisusu maloba na nzambe. Tokolinga kozongela muke na oyo tolobela kilobi. Lobi tozalaki na kati na mokanda na Marc, chapitre nango 10, verset 46 à 52. Tolobela ki likambo ya ndeko Bartimée, moko na moko ayebi lisolo wana ndenge ndeko wana azalaki. Me yango nde lisolo na biso ya lelo te. Awa nalingi oyoka lisolo mosusu. Wana na kokende penda na lombango, lisolo tolingi tobeta lelo, ezwami na kati na mokanda na Jean chapitre 5, na premier verset, pekokita. Kuna mutu ya mama ya likambo na biso ya pokwa na lelo, ezali que, prends ton lit et marche. Zwambeto na yo, peta. Yango nde tokolinga koyoka lelo, eloko nini nzambe alingi alobela yo pa alobela biso. Kopengwisa makanisi te, pusana penza pembeni etando eke na yo, tosimba telefone na yo na maboko, pona koyoka oyo eza maloba na nzambe. Tika nzambe apambola yo. Naza kotangela biso makomi na nzambe. Jean chapitre 5, premier verset. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Ezalaki na fête moko ya ba Juif na mboka ya Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, pembeni ya ekuke ya bampate, il y a eu une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda. Wana ezalaki na liziba moko oyo ebengamaki na kombo ya Bethesda. Et qui a 5 portiques. Ezalaki na mingombo mitano. Sous ces portiques na kati na mingombo yango était couché un grand nombre de malades. Et batona bokonoto batuna maladi balalaki na kati na yango ebele. Des aveugles, bakufeli miso, des boiteux, bakakatani, des paralytiques, bibosono, qui attendaient le mouvement de l'eau. Oyo bazalaki kozela koningana na mai. Car un ange descendait de temps à temps. Tango mwange azalaki kokita mbala na mbala et agitait l'eau. Koningisa mai. Et celui qui descendait le premier, oyo moto akokita moto na yambo, après que l'eau avait été agitée, wana tango mai ezalaki koningana, était guéri. Azalaki kobika. Quelle que fût sa maladie. Ata kololenge kani ya bokono na ye. Là se trouvait un homme depuis 38 ans. Wana ekutana makina moto moko aya salimbula tuku misato na mwana. Jésus l'ayant vu coucher, wana Yesu akutaki ye kolala, et sachant qu'il était malade depuis longtemps, ayebi ke azalaki na bokono bandakala, lui dit, alobi, veux-tu être guéri? Aussi obiki. Les malades lui répondirent, wana moto na maladi ayanoli, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. Alobi nkolo nazali na moto te ya kobwaka nga na kati na mai. Quand l'eau est agitée. Tango mai ezali koningana. Et pendant que j'y vais, wana tango nga naza koluka ke na bongama, un autre descend avant moi. Wana mosusu azali kokita liboso na ngai. Lève-toi, telema yo, prends ton lit et marche. Kamata mbeto na yo petambola. Alléluia. Amen. Nakanisi molingami ndeko na ngai olandinga na bokebi nyonso. Toyoki lisolo ya ndeko yo asali na bokono 38 ans.
motuna na ngeza ko mituna ke ye moto wana azalaki na mbula boni azalaki na âge nini parce que asali na malade na ye 38 ans ndeko yo ezalaki ezala na elanga ezala na mbula ezala na malili ezala na moi azalaki kaka esika wana butu eza koyindela ye tongo ezalaki kotanela ye azalaki na moto te me eloko epesi ngai pasi koleka ntango yesu aye kokuta ye yo ozali nanu kaka nano obiki te alobi naza na moto te ya komema ngai mpo etabwaka ngai na mai nde kolandanga malamu moto oyo asouffrire koleka na pasi na ye yoka na 38 ans ya malade me yo na ngonga oyo okoki ozala na moto abeli 2 ans okoki ozala na moto abeli 5 ans oza na moto oyo abeli 10 ans okoki ozala na moto oyo abeli 13 ans toyebi te na ngongo toza koloba wa oza na moto aza na koma oza na ebele awa naza koloba mosu awuti koya awuti Inde awuti Afrique du Sud awuti Maroc pona kosalisa nzoto me lobi kwazwi kaka te lokola ndeko oyo azelaki parce que ezalaki bato nyonso bazalaki wana na kati na mingombo wana bazalaki na bandeko oyo bazalaki kosala soki ange akiti ntango abouge mai oyo akokita moto ayambo abiki asimizela te me ye azalaki kaka kotikala nayebi te yo mpe sikoyo oza na hôpital na moto moko aza na koma oyo aza kotungisama makasi oyo minganga balobi tokoki lisusu te esengeli kaka bozwa ye bozonga na ye na ndako yeba kaka soki oza kobelisa moto bayebi so balobi kamata ye bozonga na ndako elingi koloba nini solution eza lisu te eske nde koloba ke munganga alimbi ndeko molinga milandanga malamu nalingi nataliso moto moko oyo akutanaki na mobali oyo ya 38 ans Yesu Kristo de Nazareth aza na posa ya kokutana mpe na yo na moma oyo na bisika ozwani na pasi ata oza na prison bible nange eza koloba ete bakaniselo bakuta yo te oyebi solo na yo pourkui oza na prison bakangi yo mpona nini osalaki nini Yesu aza na posa na yo ndeko nalingi nayebi soki kolela te tombola miso na yo tala liboso zongisa miso na yo tala nsima tala gauche mpe droite na yo me etikali esika moko yo otali te nalingi otombola miso na yo tala likolo eza na motu moko oyo aza na liso emonaka mokili mobimba na seconde aza komona motu nyonso ayebi yo na kombo na yo ayebi yo na maladi na yo nalingi nayebi soki maladi oyo oza kobela ate eza cancer ezala ya libele ezala ya matrice ezala ya mikuwa nzambe na biso aza capable ya kobikisa yango ata oza na prostate ndeko nzambe aza capable ya kobikisa yango ata oza na bamiome nzambe aza capable ya kobikisa yango ata oza kobela tuberculose nzambe aza capable ya kobikisa yango esika nyonso yo ozwami na pasi nayebi ke baminganga balembi oza lisuni eloko ya kosala te bokomi kozala kaka ngunga ete toyebi te soki tongo ekotana me nalingi nayebisa yo banda nakomi na age oyo naza nango lelo namona batonga baeglize me na nsima ya eglize namona eloko te na nsima eglize namona dushe na toilette me nalingi nayebisa yo eza na bato basukaka na makanisi munganga mpe asukaka makanisi ya munganga esukaka soki esukaka te alingaki asala morgue nsima ya hôpital te soki asalaki morgue elingi kolobaki akosuka suka na yo eza kokufa mpe bake kotia yo kuna yango nalingi na yo soki Yesu Kristo alingi asunga yo na pokwa oyo ndeko yo linga kaka olanda mpe oyoka ondima
ke loboko na nzambe eza mokuse te eza molai, nzambe alinga kota na likambo na yo, nzambe alinga kangola yo, nzambe alinga bikisa yo. Ata ozali garde malade, oyebi ke ya aza koloba te, me yo muto oza kolanda ngai, yo muto oza koyoka nga na pokwa na lelo, kobungisa elika te mpo na malade, kobungisa elika te mpo na pasi ekomeli yo, kobungisa elika te mpo na minyoko, kobungisa elika te mpo na kozanga. Ndeko na nga molingami, talela Yesu. Yende moto ya suka, oyo ayaka tango bato nyonso balembi. Bible elobi ete oyo bato bakoki kosala te, me ye asalaka yango. Nalingi nayebisa ke Yesu aza na bomoi. Parce que ye moko ayebisaki bayekoli. Alobi ndenge bomoni boye na kokufa. Na kosala na se na mabele mikolo misato. Ndeko na nga, mokolo ya liboso, mabele evandaki kimia. Mokolo ya mibale, mabele evandaki kimia. Mais troisième jour, mabele kokaki lisusu ye te. Ekokaki kosupporter Jésus te. Mabele bimisi ye, mabele esanzi ye, mabele etiki ye. Lolenge moko na Jonas, na kati na libumu na biso asali 3 jours, 3 nuits et 3 jours. Abimi, basanzi ye. Yango na lingina yebisa yo, ata malade yango balobi ke malade wana bato babikaka te, me oya yo akobika. Ata azali na mbeto balobi ke moye eza lisusu te na yebiso ke akobika. Yo zala na kondima. Ndima malobo ya pokwa na lelo. Ke lobiko eza kokota na ndako na yo. Lobiko eza kolanda esika nyonso ezali. Lobiko eza kokende kokambola yo. Lobiko eza kokende kobikisa yo. Parce que Nzambe azali nde elonga. Alonga kikufa. Nzambe na biso alonga kikufa. Ndeko na lingia tobosa na te. Toza kotala na kati na makomi. Tomoni bandeko mibale. Polo na Silasi. Bakangi bango. Batie minyololo na maboko. Batie minyololo na makolo. Bakie kotia bango na prison. Mais erreur basalaki. Parce que batika ki minoko na bango polele. Alléluia. Na yebiso ke tam batika ki minoko polele. Elingi koloba ke minoko batika ki polele. Yango ndezo sala makambo sikoyo. Tangu bakoti bavandi kimia. Balobi ke sikoyo toza na prison. Batali likolo. Balobi soki toza na kati na minyololo ezali pamba te. Toyiba kite. Tofinga kite. Tozwa keloko na mutu te. Me pona likambo na yo nzambe. Nde batieli biso bakangi biso. Toza wana kati na prison. Babandi koyemba. Babandi kobelela. Balobi ete bikuke efungwamaki. Oyo nyonso azalaki prisonnier. Minyololo na ye katanaki. Lolenge moko na yo. Oyo nyonso aza na prison. Oyo nyonso aza na kati na hôpital. Ata balobi ete hôpital na yo ezali ya ndenge nini. Ata balobi ko oza ko bouger lisusu te. Ata otikali mikwa ya pamba. Oza koloba lisusu te. Na yebe ete na ngonga oyo. Ezala mupepeza kokota na kati na yo. Oyo eza kokende kobimisa. Oyo ezali kufa. Pote bomo yekota. Aza Nzambe. Naza kotaliso mutu te. Naza kotaliso tata mwasi te. Naza kotaliso noko te. Noko aza mutu. Naza Nzambe te. Lolenge moko na ndoki. Aza mutu naza Nzambe te. Ya lobi ete sika makanisi na bino eza kosuka nde sika nga Nzambe naza kobanda. Ndeko Nzambe aza kobanda na yo. Nesiko eza kolela wana. Nesiko eza komiswa mino wana. Nesiko eza kokoka lisusu te wana. Na moni ke komi na suka. Mayele esili yo. Hôpital nini okete. Nganga nini okete. Aza Nzambe. Aza Nzambe. Aza Nzambe. Aza kokangola. Minyololo eza kokwea na kombo na Yesu. Minyololo eza kokwea na kombo na Yesu. Minyololo eza kokwea na kombo na Yesu. Soki ondimi loba amen. Soki ondimi loba amen. Esalemela yo bongo. Esalemela yo bongo. Esalemela yo bongo. Nazana kondima. Natalisio mutu te. Me natalisio lobiko. Yesu masi. Azwa likambo na yo. Oya kangola kabakangami. Oya longi saka. Ata bitumba no ezaki modeli nini. Ata minyoko na yo ezaki lolenge nini. Aza Nzambe. Ya kobikisa. Pe ya kokangola.
yango na pokwa na lelo ndeko molingami yo yoki ngai yo yoki ngai yo yoki ngai eza moke me nayebi ete ndeko lipamboli eza kokota mpe lobiko kimia okobenga ngai mpo koyebisa ngai te nzambe asali apambola yo tika nzambe ya likolo akota likambo na yo tika nzambe ya likolo akitisa mawa na ye likolo na yo tika nzambe ya likolo asunga yo aza nzambe na lola tika ete maloba ebimi na pokwa na lelo ezala kisi mpo na baoyo baza kobela tika ete maloba oyo ebimi na pokwa na lelo esala na kati na oyo andimi tika ete maloba oyo ebimi na pokwa na lelo ezala lokola mbumu oyo ekweyaki na mabele ya malamu epesa lobiko nayebi ke loboko no eza mokuse te ata aza na boloko esika bato bazokota te ata aza na hôpital esika bato baza kokota te ata balobi te bato baza kokota te me yo okotaka parce que yo ozwaka laisse passer te osengaka mpe nzela te okokota okokangola ata aza na ndako ezala bana baza na pédiatrie ezala bana baza na couveuse ezala basi oyo baza na kati na maternité mpo na kobota papa nalingi ete loboko na yo ekende kosimba mosusu asali 3 jours mosusu asali 5 jours aza kobota te me na moma oyo naza kobelela yo ete nkolo na bomoi koloba te tokoma journée ya lobi mwasi wana bota. Merci notre Dieu oza merveille pambolama na yo kumisama na yo ozali nzambe tobondeli boye ndeko soki oza na stilo na yo pembeni okoki kozwa numero na ngai ya telefone numero na ngai ezali plus 1 825 343 33 20 nazongeli plus 1 825 343 33 20 Pasteur Marie Kakoko.